Mbote na bino banso ba kozali kolanda ngai ezali wanga wa bino mama Charlotte nazali sous les sengo mingi ya kobelema na bandako na bino mokonzi na lola aleka na kopambola bino vraiment mikolebele to monali te mais nazali nde na lobana momesano équipe Malagasy dit tout ça donc poto kutana il faut vraiment ba programme ko kana to bongisa po tout ça la émission ensemble en tout cas mbote na bino nyonso. Vraiment merci na ba commentaire na bino, merci na ba conseil na bino, merci na ba abonné à Sika nazali komona bino vraiment bozali ko komela ngai nzambe aleka na kopambola bino. En tout cas pona koleka na oyo tokosala mokona lelo to pe recette ni na bongisa mokona lelo. En tout cas kozala recette liboso na sala na la Grasse Cuisine biloko soupe bosenga biloko soupe malebele. Mais dans le bail que tout ça la vidéo est moins compliqué, est moins difficile. Le soupe to koya sima. Le autre ça là et le moko ya soupe ko pe bosenga pe belé. Pona yango na ko sexabino mais eza vraiment sérieux. Maman Charlotte aza na posa botinde la numéro ya balobaki. Botinde langa wa yebi numéro ya téléphone ya balobaki atinde langa. O ya yebi adresse to pe mboka balobaki afandaka botinde langa yi. Tokotala na émission ya sima pourquoi tolobi balobaki ayebani mais ngala zoluka numéro ya téléphone ya balobaki na adresse ya balobaki esikani na fandaka to pe mboka nini afandaka moko na lola apambola bino na émission ya sima tokofungola mwa muke likolo ya balobaki vraiment nzamba apambola bino na kolakisa biso eloko nini tokosala moko na lelo. Pour la mokonale tokosala oyo ezali viande to pe ngombe na biso ya soupe. Na kolakisa ndenge nini ngombe ya soupe vraiment compliqué te. Ba sauce ebele ba tomate ebele te. Simple mais kitoko. Tondo kufela awa likambo ya goût. Mama olambaka na yo olambaka. Mais tant utali biloko no biloko za na sens na mnoko te. Biloko za goût na mnoko te. Vraiment meka ko dimne ba épices, meka ko dimne ba mafuta, meka ko dimne ba biloko tchake belé okona ki osala cuisine na yo simple mais kitoko. Donc pour yango na ko satan na ko lexatan ebele te na ko présenter bino o nini naza na ko besoin pour na ko sala recette na nga na moko na lelo. To lekani mbala moko pour yango biloko biso na chawa ya on naza na ko besoin. Na moko na lelo pour na sala biloko na ngai ona bungisa na moko na lelo. Pona yango naza na posa ya viande to pe ngombe na nga yango yo na ebite ngombe nyolingaka olingaka roti olingaka carbonate olingaka ngombe mikuwa na ebile ngombe ni njara ngombe olingaka te mais okosala ngo na ba genre to ya ngombe yo olingaka okosala recette kana osala moko na lelo. Donc ngombe na nga yango yo nasina sukola yango bien ezali je crois 1 kg bien 1,5 kg yo ya ngombe naza nango nasina bongisi nasina sukoli yango bien yango yo. Pona yango na osala ngombe ya soupe na lobi. Donc pona yango naza na posa ya ai. Nataka na ai najuka ai mibale. Ai ebele te zaka ai mwa mibale ya minene pe mingi te yango yo. Donc ezaka ai mibale. Pona yango naza na posa ya litungulu moko ya munene na osala ai na ngai na osala viande na ngai yango yo. Pona yango nazui tomate fraîche. Nasaleli pelete. Bon, on a la tomate concentrée. Na osala ka tomate fraîche au mibale, on a osala sauce nangai pour na sala nyama nanga to pe viande nanga ya soupe. Mais tout na yaki ebele, ba to bele ba poser na ba question, maman so nga na saleli tomate oyo et puis magalette ya ote ndenge nini. Elembaka disons. Mais na osala no ke okiko na bila ka tomate na oyo ya mbuma to tomate fraîche et ko bima kitoko elembaka vraiment be pour na kokalinga yango pour na sala sauce pour na kotia la viande nangai. Pour na yango na na posa ya poivron. On les a poivron. Bon, on a Suisse, va comme un pépérucine. Donc, ils ont la famille à poivron, ils ont un mot piquanté. Et soit kate. Ils ont poivron, il y a milaï. Yango, on a kati, mais on a tiré un mot bimba. Yango, ils ont la boue. Pépérucine, donc la famille à poivron. Yango, on a un mot besoin. On a besoin de ça dans 3. Pour Yango, on a posé la noix de muscade. On a posé la poivre blanc. On a le poivre blanc, on a débélé. Quand ça poivre blanc dans la cuisine, maman, et ça, on a besoin de kitoko. Pour yango naza na posa ya mafuta nanga naza nango besoin pour la recette nanga mais na otape ebele te ya moke bo mwana nosala mafuta et puis à la fin naza na posa ya kibe okosala knorr oki kosalela condiment nyonso yo olingi
au ça il appelle mungwa soko lingi eza na problème te. Donc comme d'habitude c'est présenté do da bouillon na ça la ka na za na posa bouillon na place mungwa et puis na kip soko lingi kip te soko lingi bouillon te mama po ba question na bela ntonga na mosu te ki te mebele ya kaka au ça na pe mungwa oyo eza na problème te ka ni moko lingi bomoni tangawisi te bomoni citron te bomoni biloko mosusu te bomoni ka onga na kisi bino awa pona yango la gaz cuisine à débarrater maman soma nzungu. En tout cas merci na bino bantu bozali ko komela ngai bozali ko encourager ngai vraiment bolobi bo bongisi ba cuisine bosomi ba nzungu moi si à malonga moi si à Valère faut cuisiner dans la propre vraiment été bandi maman éviter ko lati ba sani ya saleté na cuisine mais maraba mpese mais maraba ndinde maraba ko belé bongisa cuisine na yo soma ba nzungu soma ba sana kitoko poto ko mbaba pa ya mama jeune fille okoyoka sonité ba mama to mesenta la jeune fille msupo ba ko bala mkoloboko ko bala ko soma ba nzungu ko bongisa dapo ba parce que ndako na ye ay bala ko danga nzungu te bala ko danga sani kitoko te donc ala danga nzungu na ngana ko na recette na mkona lelo ngo donc na ko dekala sko ko la kisabino ndeni na sala na ko banda ko na recette na mkona lelo jean danga na sukola ki yango na présenter ki bino yango yo na sopi yango na nzungu. Donc na longoli maite nena no bakana ba émission mususu soki na ko épicer na longola mayo bomoni sopa na kati mais ko na sina sokola ki yango naza ko tokisa nyama oyo naza na psa longola maite donc viande nanga yango yo éviter be viande za na mafuta ebele te mama pona yango na kana de ai na odika ko kape yango na kape ai nanga na kati ya viande eza na mubesu yango yo na tie ai mibale oko tout à na liboka oko sala on fait na mixeur so lingi yango yo ai mibale na tie na place ya mungwa na bina osaleli ezali donc ezali bouillon na tie mungwa te et puis na bakisi donc na ocha papa pe bolandaka la grasse cuisine donc na bakisi cube mibale donc bolingi ici na pangusa maboko na bakisi poivre blanc ezaka na goût ya neti pilipili ezaka bima biloko kitoko na bakisi et puis na bakisi moi muscade mukie biloko tu na tie donc ana kati na tie bouillon na place ya mungwa na tie na bakisi kibe mibale ya mike na tie ai na rapaki bomoni na tie poivre blanc na tie muscade na mélange yango na zipi nzungu nanga na kotika yango pendant 5-6 minutes après na kobakisa mai to étape ya kobakisa mai vraiment kolimisa na kolakisa yango te mais tokokutanaka ntango nyama na biso ekolemba toleka na étape ya kosala sauce na biso bomona ndenge nini viande na biso ekobima donc natiki mbe kotoka pendant 5 minutes po biloko na tie ekota na viande après na kobakisa siko mai en tout cas na kobana oteke mama etoka 1 heure etoka 3 heures etoka 5 heures te mais bon comprendre que nyama na ngai elembi siko ekokutanga kosala yango ya kokalinga et puis na kolakisa niveau ni ntango wana kokitisa yanga tokotala ndenge nyama efo elemba parfois toyobaka nyama wana nyama oso tekomi potopoto elembi makasi oyo emeya makasi to eza petepeta koleka mais na kolakisa bino niveau nini ifo nyama ntango olomba nyama supu ekolemba ti na niveau nini vraiment tokutani dans 1 heure 30 totala oyo ezali suite tosala suite oyo ezali ya viande na biso antoine na bino na bino apisi biso wana susu tozongi tosali en tout cas plus d'1 heure po nyama nanga vraiment ekoma na niveau ya kolemba ndenge na explikaki bino avant to sa première partie donc nakopresente bino ndenge ni nyama nanga elembi kitoko et puis tokocontinue suite ya émission tokokalinga ensemble live mpe tokosala sauce mpona sekisa bino moke bato bakestion moko eyaki concernant bapapier oyo eza tout simplement
ba rendez-vous ya hôpital, horaire ya bana ya sport, ya classe, eza nango elo mo spécialité. To tchaka juste en frigo. Donc eza juste pona écoler ba papier, eza bateka ngo partout. Peut-être rendez-vous elo ko mo ko ça ki oposa na tango tina frigo, chaque fois fungo na frigo na yo. Donc ozo monango eza nango elo ko spécialité. Mitule yaki ba bina répondre dans poto c'est que ba papier, ya ba rendez-vous ya nga ya bana ya famille, donc on a tchaka ko poto bosa na te. Donc to les questions de l'opéra nango importante. Nazongeli nzungu nanga yango na kitisi na moto, viande nanga yango mai tikali muke na sema etu ekauki te to pe eziki te na baki funya melemba epanzana te. Omoni nyama vraiment elembi très bien. Donc yango epanzani te eza mibimba, nyama elembi vraiment kitoko. Donc na kolekana otia mafuta nanga na moto, mafuta mo ebele, mais na osala mafuta ngo na otia na olongola. Na tia mafuta mo ebele pour la viande dorée bien. Na tia ba mafuta mo ebele, mais yango na kolambela te mama. Vraiment toke ba mafuta ba mungwa ezobi na ba santé. Vraiment le ba chef pour la bémission la grâce cuisine na etani mafuta. Donc na tia mafuta mo ebele, mais na kolambela ngo tout. Donc na tia juste na kalinga viande nanga. Pour ce mafuta da mukie viande ekolinga mabiente. So ya donc ata nyama, ata poisson, so ko tia mo mafuta ebele, en tout cas viande na auto peu poisson na ko doré kitoko. Donc na tia mafuta mo ebele, mais là on a la sauce na olongola. Donc viande nanga yango na bandi ko tia mo na mafuta ko na chauffer te. Na linga ba cholo te wana, donc na bandi ko tia mafuta na chauffer te. On viande nanga et yo panzana te. Eza pe makasi te ke mutaba olengo le kota na mili ba na benda na te. Il est vraiment très bien. Ça dépend la viande na yo oyo kosomba. Donc eza pe bien na mikuwa okosala ngo pe boye. Na dongeli lisusu mafuta eze belé po e doré kitoko. Mais tant ya sauce na kolongola mafuta. Na kolambela mafuta te po eza vraiment ebelé. Donc na kolongola mafuta. Donc na tcheboye. En tout cas, la tché dans mafuta, donc na kati partie oyo, na kolakisa bino déjà viande tout na kalingi, to comme en étape ya kosala sauce na biso. Alors na lobi na bino à tout à l'heure. Dans la sauce na zongi. Donc viande nanga yango yo et doré vraiment kitoko. Ezikite yango yo, na tché bomona bien. Donc viande dorée vraiment très bien. Mon raison pour laquelle on a ma foute belé. Viande yango, on a sali sauce té. Nazui poivron na okalinga ngote. Donc na tino poivron pour na wela temps. Mafuta na la sali no mafuta yango, ezaki belé. Donc yango nazui na longoli mafuta ba mama, mafuta ba mato meka ko minimiser mafuta na ba cuisine na biso. Na longoli mafuta vraiment moi et belé. Pour la éviter mafuta eto na biloko nanga. Na longoli mafuta yango na longoli. Na kikalungu tant tokalingaka moi ba biloko ezikaka il faut toujours kolongola yango avant ça la sauce. Donc ici mafuta na moto matungulu na présentaki biso yango yo asina kata yango siko na osala sauce na ngai yo posaki ma question. Maman, ce qui est dans la salle, il y a la tomate fraîche et puis ma carte, tu me baisses ou bien télé na biloko. Ensemble, la bino, tu reçois la sauce na tomate fraîche. Na tie concentré tomate pété. Tomate dans la fraîche, na polenta qui bino bien pour manaki nango, yango na kati. Nango déjà koto. En attendant, on doit kokalinga matungulu na ngai. En attendant, naza kokalinga oyo ezali matungulu na ngai.
En tout cas, la question peut y aller qui pour la sauce tomate. Là, c'est la explication pour la sauce tomate. Pour sauce nayo ezala ngaité, pour sauce nayo ezala kitoko, il faut vraiment sauce tomate bela. Tomate bela tangu na nous avons kalinga. Ba mama bele to monaka o kalingi ni na teka matungulu boena ou matungulu elembite o tie tomate o baloli muke ozuma yo tie. Te. So ça dit bon c'est la benga ici la vraiment te. Soki o tie matungulu boye o tie tomate. Ozu tomate tant mama ya ko kalinga. So ka tomate na vraiment ebeli. Et comme le les carottes tout le monde on a bu ensemble. Tant o tia na poisson ata na nyama ezangaite. Donc nazoki ngambo noki nazui poivron na ngato pe peperusi na la kisaki bino na tiango malamo na viande yango na okalinga ngote na osenga cameraman na pusana pour moi na zocha donc na poser on a ba coin ya nzungu oyo viande nanga ezali bon mona vraiment ezalaka kitoko et ça la parfait moko kitoko ko dégager parfait moko kitoko na kati ya nzungu nanga donc viande nanga yango na tie poivron te na tie poivron kaka na zipi donc awa etikali kaka likambo ya sauce donc nazongi na oyo ezali sauce na ngai. En tout cas bo hésiter te ko poser la question na bino, bo hésiter te ko pesa ba conseil na bino, vraiment toza wana pona yango ko ekolesila te même ngape na yebi nyonso tout. Donc naza obligé ya koyekola na yekolaka na landaka pe paninga bele ba sa be mission pour otoka baile na bango. Donc maman pourquoi pas koyekola yaya pourquoi pas koyekola c'est très important. Donc matungulu nanga yango yo. Donc depuis nataki matungulu na on a tie tomate te. Matungulu en bien amour. Donc matungulu ça lokola ekauki, wata mo tia tomate au moins da matungulu ele ba bien. Mais si on ka otiemba mo matungulu mbala moko sopi tomate mona matungulu eza makasi matungulu elembaka to matungulu ebelaka te. Donc matungulu nanga yango oyo na kobakisa susu na kobakisa lisusu muscade te na kobakisa lisusu poivre blanc te parce que leki na toxine yango edanga nyama na kobakisa mpe ai te mpona si na toxine edanga nyama so na tie eoleka donc ona tina toxine na kata nyama ekoki bongo. Sauce na biso ekalingami donc yango oyo tomate fraîche yango ekomi pe ba mama banenge esali toyeba kutekelaki tomate fraîche onge tomate pele yango naye osopango na kati ya nzungu na ngai. Tomate na ngai esebeli nzungu na ngai yango oyo nabakisi mai ya ebele te parce que tomate esebeli viande na ngai eselembi bien edore kitoko. Na bataka juste mai muke pour permettre ba poivron na ngato pe peperusi na ngai e elemba yango yo na ucha na moto en tout cas 12 minutes 10 minutes 12 minutes ekoki na sali présentation à tout à l'heure. Biso wana tozongi lisusu vraiment nyama na biso tokaki 20 minutes ebeli kitoko elongo na bino tokosala oyo ezali présentation na biso. Vraiment explication en sache deux fois te omonaki déjà ndenge nini naexplikaki tozala viande na biso ya supu na kosala présentation. Viande na biso ebeli kitoko mafuta ebele te tomate mpe ebele te donc viande na biso yango oyo na osenga caméra apusana vraiment azume na kati ya nzungu. Viande na biso yango oyo vraiment omosi kunenge esali rouge te donc tonambi yango kaka na tomate fraîche na kosala oyo ezali présentation ya viande na biso ya sauce oyo tolambi. Osengaki ngamba ebele en tout cas viande ya sauce yango oyo nasali na mokona lelo vraiment eza nango compliqué te mama olandi kaka ndenge tobandaki na ndenge tokomi na étape oyo. Donc vraiment merci na bino banso ba poivron na nga na tiaki pe peperusi na nga na tiaki yango oyo
Donc viande na biso tolambaki ya sauce yango nde nalobaki viande lembi teke moto akoka sukoli yango te ezopanzana to mpe eza makasi te. Donc ebeli vraiment très bien. Donc viande na ngai ya sauce yango tolandi na mokolo yango bamama. En tout cas eza nango compliqué te, eza vraiment facile. Vraiment merci mille fois merci na bino nyonso ozali koencourage ozali kokoba kopesanga baide na bino. Vraiment mokonzi na lola aleka na kopambola bino. Soki olingi osala recette ya viande na yo ya supu ebima boye tala supu na ebimi eza rouge yango te mafuta mpe bili likolo pesali supu kitoko okolia yango na loso na lituma na kwanga na fufu na lipa pourquoi pas. En tout cas merci na bino bokoba na kosabone na la Grâce Cuisine, bokoba kopartage bavideo ya la Grâce Cuisine, bokosana te kolike bavideo ya la Grâce Cuisine. Vraiment nakomi na suka papa Bakary cameraman ya sur nzamba pambola yo papa Tony jeune fille nango Bédine ezali équipe ya la Grâce Cuisine oyo natravaillaka na bango sa bango bokomona mama Charlotte te sa bango bokomona bavideo ya la Grâce Cuisine te. En tout cas nakomi na suka nalobi na bino à la prochaine bokosana te kotika bacommentaire na bino bokosi nalola pambola bino wana tomona ye mbala na nsima nalobi na bino bye.